Mbote mama. Mbote papa. Bandeko balandi baye kolanda par-ci par-là. Bazana posa bayeba. Elubu ninyo memi na mokolo lelo. Na mokolo lelo na memeli bandeko. Elubu ya mayebo ya mai. Na kolamba ngo na Thompson. Pe na bikila kila nanga o na kotia na kati ya elubu. Na kozala na posa ya mungwa. Na kozala na posa ya aubergine, matungulu, poivron, muscade, ail, tomate pe pilipili. Na huile na ngai. Bandeko balandi mbisi na ngai nasi na bongisaki tango nasalaki yango na sopelaki yango mungwa pona zei siko na zwi lisusu mwa mai ya moto pona kokalinga ngo te lokola na kokalinga te fona longola zei na mai ya moto mokie na mwa mungu na tiaki otango na kosala sosi na nga apesa zei te batie na mai ya moto eza moto ya koleka te mwa otiedi kaka alongwa zei soki zei wana elongwe nde na kolongola ye na kotia ye na nzungu ekomi sikoyo tango natie kikalungu nanga na moto kikalungu echauffe nde na kotia huile nanga oyo na kosalela sauce na ngai huile na ngai il faut échauffer makasi avant ya kotia ba légumes na ngai na kotika ngo nano ezwa moto makasi nde na kotia ba légumes na ngai na kati bandeko batali sikoyo na nina tia oignon na ngai donc ba légumes oyo nga na préparaki nde na nina bando tia mpona kolamba elubu na biso nakobanda na matungulu na poivron yango oyo natie na moto ebanda kokalinga na bakisi sikoyo tomate na nga nyonso il faut ekalingama nzela moko na kosalela kaka tomate ya mbuma akobanda kaka kobalola ti tomate na ngai mpe balégume na ngai nyonso ekobela nde nakobalola na Thompson na ngai nazali kaka kobalola ba légumes na ngai po esangana ebela malamu sikoyo tokotika yango ekalingama apres tokoya kobalola lisusu po totia na nzungu na biso bandeko batali tango nazotika ba légumes na ngai etoka nde nakorape ai na nga ebela nyonso nzela moko
nakobakisa pe muscade nanga o na rapaki déjà na kati na pilipili po elubu o nasali ezosenga ekota penza pilipili po eliama malamu po na kalingi poisson te nde nakosangisa yango nakotika yango etoka. Bandeko batali sauce nanga ekobela ya kobela pena makasi te po ntango nakotya nzungu na moto akotoka lisusu. Nakozwa aubergine na ngai nakoklase na kati ya Thomson. Nazoklase yango po yazalaka ne zoba lembaka na ye. Nde nakozwa mayebo na ngai andi nakanisi bomoni ndenge natie aubergine nanga na kati. Naboyi nanga kokalinga yango po akotoka na ye. Nde nakozwa mayebo na ngai. Na elubu nazosala lelo nakowela kotia mai te po mayebo azalaka na mai oyo yabimisaka. Azalaka na mai na ye moko abimisaka. Nde bomoni natie mayebo. Soko oweli kotia mai ebele akodeborde ye aza na mai ne abimisaka naturel ntango azali kotoka. Bandeko bozali komona ndenge nazali kotia mayebo na nga na kati ya Thomson. Natie ye akosanza mai na ye aza na mai ne oyo yasanzaka. Nde nakozwa épice na nga oyo nasalaki nakotia mungo muke po na Thomson nanga ntango nasalaki ye natiaki ye mungo ebele mpona kolongola zei avant natia mai ya moto. Nakotiaka mungo muke. Nde tozipi nzungu na biso à suivre. Bandeko balandi nakanisi bomoni ndenge bilei na ngai ezali kotoka. Natie mai te. Mai oyo ezotoka wana eza kaka mai oyo euti na mayebo po azalaka na mai na bimisaka. Donc faut koyebela ye na lolenge ya kosala ye. Nde kotokotika ya toka po te Thomson ebela mayebo pe bela kitoko na ba légumes na biso nde tokokitisa. Bandeko batali nakanisi elubu na ngai ya lelo ekomi kokende na suka. Nasaleli kaka tomate ya mbuma. Natiaki mai te po ye abimisaka mai mayebo ya mai oyo ebimisaka mai penza. Mpona koyeba ye il faut zalaka molambi. Nde elubu na ngai ekomi kokende na suka etoka susu moke kaka. Nde nakokitisa ye po asabeli na ye. Bandeko balandi namoni elubu na ngai ya lelo ebeli. Miso na bino eza komona ndenge eza kotoka nde nalingi nakitisa yango. Bandeko batali nakanisi elubu na biso ya lelo ya mayebo ya mai na Thomson. Natalisaki bino lolenge nini oyo na bandaki. Nasalelaki mayebo ya mai na Thomson. Bikilakila oyo nasalelaki yango ezalaki aubergine, nazalaki na tomate, nazalaki na matungulu,
nazalaki na muscade pe ai na huile nanga nasalaki yango lolenge nini natiaki huile nanga na moto avant ya kotia huile nanga na moto natiaki mwa mai ya moto moke nde ntango nasalaki Thomson nanga natiaki mungwa po alongola zei nde nazwaki mwa mai ya moto natiaki mwa otiedi wana nasopaki likolo na ye nalongolaki zei nyonso nde nazwaki mbisi na ngai ya Thomson natiaki na kati ya nzungu nde nayeki kosala sauce nasalaki lolenge nini natiaki huile na moto nde nayeki kotia matungulu na poivron nayeki kotia tomate nayeki korape ai na muscade nanga pe na pilipili bomonaki na kati ya sauce nanga na kikalungu natiaki aubergine te nazwaki légume nanga ya aubergine natiaki na kati ya nzungu oyo ezalaki na poisson nde tango ba légume nanga nyonso ebeli nde nasopaki na kati nazwi mayebo natie natikaki yango ezotoka natiaki mai te ndenge na bandi kolamba na ndenge nasukisi natie mai te po mayebo azalaka na mai oyo ya kobimisaka na kati nde yango wana ezalaki elubu ya lelo. Merci beaucoup to monani bandeko bolimbisi elubu na biso ya lelo tokolia yango na fufu lelo nga na bongisi fufu yo pe na ngambu na yo soki okoki kolia yango na kwanga okoki kolia yango na makemba okoki kolia yango na mbala eponi nango eloko te nde tosuki bongo tomonani mikolo mizali koya. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui l'émission Monseka de Malewa moderne.